ba population ya Weso 2 ezali mbela ya mwana na bino honorable Leonidas Motom directeur de campagne local ya tata Mokondi Denis Sassou Nguesso ngonga ebeti tango ekomi oyo biso nyonso le 21 mars esengelito telema tongo tongo pona ko kende ko voter candidat na biso oyo to poni na Weso 2 oyo to bengi Denis Sassou Nguesso bana ya Bironkem bana ya Ngongo bana ya Mboma ba mama ya Jazzy dimanche le 21 choisa moko to lakisa na tata Mokondi ndenge to yambakiye meke to transformé réception oyo to salakiye na ba urne pona ye a gagner et sengeli na moko moko nabiso dimanche 21 na tongo tongo tokende ko voter tata Mokondi Denis Sassou Nguesso na kote ya elongi na ye bokomona sini ya nzoku boko samate bobo sanate misusu balobi sukuwat misusu balobi sukungot batata nanga misusu balobi kendi wot